Abimisi mbongo na ye, abimisi atie fond na ye wana, bato moko boye baya kobebisa yango mpo baza ba artiste comédien. Non, non, to se respectaka ko, hein? To se respectaka, to mikolo makasi, to mikolo toza na bandako, to ba responsable. Awa bomoni mwana bato asala eloko, oyebaki koya kobebisa, koetufe eloko ya moninga, koya te. Boyebi mpasi oyo bopesi Leketchou lobi te, boyebi mpasi oyo bopesi Leketchou te. Ebele ya mbongo mwana bato abimisi, asala eloko wana ezala réussite. Bato ya théâtre boye obebisa. Lobi tozalaki, hier tozalaki na soirée, Leketchou aorganisaki soirée molili, nakoloba molai te, soirée molili. So bomona image wana, soirée ezalaki ya molili, bato baoyemba, bato baobina, tovandi wana tooseka, tolia, bato baomela, donc soirée molili, donc waouh, na village panda epai ya Leketchou. Subitement boye tovandaki na bapapa Omar Kabongo, tovandaki na ba Pierrot Ndombasi, ezalaki no fantastique. Bato base respectaka, bato ya théâtre base respectaka. Tovanda bango, toomela, tolia, toseka, soirée kitoko. Buto bo tomoni ekiri ba Ada Ilunga ekoti, ekiri ba Ada Ilunga ekotaka te, bo ekoti nde batambolaka ba Ada Ilunga, Fendi na ba les autres bakotaka te. Bakoti na soirée, bake ovanda mopanzi kuna. Cheval aka oyo atambolaka na Héritier Watanabe avandi kuna na bato ya théâtre mosusu, bafille ya théâtre mosusu, babelbiche et tout consort na clair, hein? Bavandi kuna mopanzi, soirée kitoko, donc soirée déconne. Côté kuna mopanzi mpe Oscar Marito, millionnaire en culotte, donc soirée osanti bato ya mbongo baye, donc soirée ezalaki en déconne, ezalaki na bastress. Boyebi so ozoorganize eloko, ozala na mwa stress, stress mona azalaki na stress. Donc kama courant ezokende, courant ezobétise, groupe ezomata, ezokita, bafendi bakotaka te, bakoti. Nayebi te so bango balinga bakoma lokola ba Michael Jackson. Fendi na mboka mpe na ajoue malamu te. Fendi na ajoue lokola asali plafond, lokola baoyo toyebi te, lokola ba 11 te, lokola ba Duchesse bakangaki sasa. Non, non, Fendi, non, je te jure, Fendi, Fendi aye avandi kuna, nayebaka to. Donc ba jeune garçon, soki bozangaka kimia, kimia ya bomoto boye ezangaka bino, je sais pas. Fendi avandi na kwa na ye kuna, baaka Cheval Blanc, Kevin bavandi na kwa na bango. Donc soirée ezalaki, biso tovandi na bapieron Ndombasi, na barobert Kabongo, na baivete Kalombo. Subitement boye tomoni Fenji, soki Fendi Bakajika awuti mosika na table, azalaki mosika mpo akende na table kote baaka bazalaki, ake kosola na Belbiche. Belbiche asalaka mpe théâtre. Kokende ke kosolola na ye, opesi moto mbote, moto aaccepte. Des fois il faut avoir de manière de maturité. Maturité eleki nyonso na bomoi ya bato, maturité eleki nyonso na vie na biso. Opesa moto mbote, bosololi, obenda moto bandi, moto abi non, naza na bato, ovandi na banani na bapede wana. Franchement, ah, Fendi, ata yo kutu oza so maître, so maître sans paquet, outi na table, oza trop jaloux. Oyaki wana na mission obebisa soirée mwana bato oyo arespectaka bino, apesaka bino bahonneur, baéloge. Bato na ngai nazala na baoyo kosala eloko, osala elobi te, eloko osala elobi okosala yango te. Oke na mesa ya bato, oke kofinga bato bapede kote bazalaki, bato baloba otomboki. Omoni nde babambaki yo na se bitumba, obimisi trouble ya bandeko na ngai. Nayebisa bino eloko Fendi Bakajika asalaki lobi, hier, na soirée ya Lekechu. Non, abimisi bitumba moko pas possible. Nayebi te basi na bino so basupportaka bino ndenge na nde bozalaka brutal bongo, nde bozalaka na brutalité bongo, soki bovivaka kaka bongo na basi na bino. Mais non, mobali nde bokoli bongo, oza mwa mobali akokola bongo, faut bozala na maturité. Ezala yo, ezala Kevin Cheval Blanc, bozala na maturité. Bato bayaki wana, bato ya mbongo, bamikonzi, bato ya société songolo pakala bayaki wana mpo batala babétise na bino to ya bitumba na bino. Non, Fendi, bazopekisa yo, bakweyisi yo déjà na se, bapekisi yo, tika makambo bitumba, vanda. Non. Nayebisa bino ba internaute na nga soni oyo Fendi Makajika asalaki hier na soirée. Donc nayebisa bino oyo bomona ba image mpo ba image mosusu ba telefone ya bato ebungaki, bato bazoki, bomona deja bakiti ya kobukana, apanzi milangi na biso pas possible. Basi ya ba comédien ba Fendi bopesaka bango conseil nde bazala trop agressive, c'est pas bien, bakoboma yo okufi. Ba cheval baza ba maître, baza bato basala basalaka soki judo soki nini oye na table bango mpo ofinga mpo otumbola bango mpo na nani balbiche soki balbiche dino un peu bandeko na nga oyo elekaki ye nzambe kaka lekechu nayebi te sikoyo mona naso aza bien nayebi te lekechu heure oyo na minute so aza bien parce que nalobi ndenge akweyaki na se na ndenge abandi olela taka nde akokana nao makambo te abandi nao kolela akwei na se azwi motuka nde nakota akendaki toyebi te soki mwana yango akendaki wapi aleli pourkui azopekisa fendi fendi apanzi milangi basi bazoki na makolo neti nga ninete na nga dior ebungi ba boucle d'oreille ebungi aruna abungisi montre na cher bato bazoki nayebisa bino lobi pagai oyo fendi fendi soki otala yo boye tu es un homme beau soki otala yo boye odecourage bato ebele oyo bandima ete kosala makambo mpo baimage oyo ezalaki na kati ya telefone telefone yango ebungi mais quelque image oyo tozwaki kaka ya, ya bakiti nde ozobuka fendi obuki bakiti opanzi milangi ozokisi bato yebisa siko biloko nyonso osali wana oyoki ofuta mpo eza eloko moninga soki oyebaki ke oza moto ya batrouble mpo babi yo obundaka na baboite obundaka na babar soki oyebi ke oza moto ya trouble osa ndeni likolo na yango plafond osa ndeni oyano te olongola table no mpo oya na table ya bato oyo kofinga no fendisaela ke oza artiste comédien baansu luzolo babunda te oya place moko afinga motu no respecte motu mpo bato mpe barespecte na mosala nasala ya kicomédie oyebi niveau opesi opesi lekechu pasi na ndenge lekechu azalaka na bino yo kosala likambo osala elobi te fendi ozokisi bato opanzi bamilangi ozopanza kiti donc ozwi kiti ozobuka kiti otomboli kiti destruction méchant oyo osalaki hier papa eza nini ko succès yango kaka basi yango poto bapesa bi topesa faute mpa na yo parce que yo owutaki na table na yo oyeti na table ya bacheval mpo oyo kofinga bato bavandaki na bango ekiri baolia baomela chaud ezalaki bien oyo kofinga bango babeti yo après kobeta olingi mpe te obi te jamais oyo ozalaki na bato il faut bunda donc opanzi opanzi soirée ya bato opanzi biloko ya bato ya kolia opanzi bamasanga opanzi bakiti ya bato opanzi est ce que fendi ofuta yango mais normalement fofuta je te jure naleke cu te mais oyo osalaki tozalaki wana leke cu okoloba nongo te akwei na se akwei na se akwei abaluka lokola mwana aolela parce que eloko osalaki non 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 mon frère ose respectaka ti omar omar azalaki wana papa omar azalaki wana moto ya théâtre avandi ase respecte bapierro ndombasi nouveau mari ase respecte ada ilongo base se respecte ndeni yo koperdre kaka boye leka ti olela lokwa mwa moke mwana bato bongo soki nabima na motuka bongo olela ke kumba mpo obebiseli soirée biloko olia ekutaki ye cher organisation badecoration na obebisi fandi dino un peu kistar yango kaka nde koma osala bino bongo no ofuta biloko ya mona bato bandeko na nga oyo nga nayebisa bino bomonaki te aruna azalaki présent ba ivete kalombo nayebisa bino bomonaki te taka oscar marito akimi bakimisi ye bamaître batomboli ye babimisi ye mpo lobi ezalaki nzambe kaka aza malamu mpo bongo boyoka biso babilongi epanzani bolongo boyoka biso kuna makolo nayebisa bino milangi etamboli na, na soirée likolo ya fendi fendi olingi okimisa bato village panda babaka ekoma eza place ya bakuluna eza place bato babundaka non papa c'est respecté c'est respecté biloko oyo bato obebisi biloko nyonso wana eza ya leketchu te leketchu aluwa bakiti bakiti oyo obuki wana bakiti opanzi bilangi ya bato ofuta parce que eza ya ye te aluwe yango asombaki atika garantie atiki depot mpo azwa biloko wana babiloko ya kolia wana opanzi bato ata yo moko fendi c'est respecté ebele bato atende neti ya fifi abungisi modem abungisi telefone abungisi biloko na ye nyonso azalaki nango. Ada Ilunga azalaki wana mpo nini akokosa oyo osala ye te? Ah non, mon frère, odécevoir biso na niveau moko pas possible. Na ndenge tozalaka, tomona koke garçon moko boye, osalaka no théâtre na yo, banzonzinga, olobaka no mwa bien et tout comme ça, mais modèle osalaki baréaction na oyoka ke obundaka na yo, eza ndenge na obundaka bundaka, ifale osukisa yango kuna na soka bato te. Bongo Leketio wana okwea, bongo obambaki molongi, Leketio okweyaki, epanzi. Olingi oloba na biso nini? Olingi oexpliquer bato nini? Bablessé bazalaki kuna, fille moko azalaki wana, batongi 5 épingle sans anesthésie. Nayebisa bino, vers 1 heure du matin, aolela lokwa liboma, 5 épingle mpona Fendi. Eza pasi, esali biso pasi, choqué biso. Donc tout le monde azalaki wana, azalaki choqué, tout le monde, tout le monde azalaki wana. Donc bato baleli, obebiseli bato soirée, bato baolela mpona